Ozolanda na réseaux sociaux, oza na kondima ke yo okufa no te na bonani, baolia yo te, quelque soit kindoki ya famille na bino, ezala ya famille ya mwasi to mobali, ezala kindoki yaya ata ya mibali to basi, obima na bango na vie, baodenda baluku na 2024, baluko décembre 2024, moi décembre 2023, yaya okotango mpo yo fo omona élévation na nga. Ya solo. Ndenge Amen. omoni humiliation oyo, omoni Amen. combat oyo, omona victoire. Amen. Au nom C'est de la Jésus. parole. C'est ouais. Toleki, ngai alobaka kaka na bavanti ya nazwa vi na bavanti, ngai aya nanga poto kaka na bathéâtre oyo. Ah oui, na poto sa mokanda, nafuteli bandako ya cher kaka na théâtre oyo. Amen. Ah oui. Eh, nayemba na baKoffi Olomide kaka na bathéâtre oyo. Naza nanga chanteuse te, mais nasala featuring na Kofi oyo ku bachanteuse solo bazwaka tata yo osala na Kofi featuring te. Eh, mpo na la chose naa na bord yango, la chose de Dieu dans ma vie, c'est ça qui fait la différence avec tout le monde. La chose lampada lume, babenga yango lume lampada, eh, éclaireur. Bandeko, Ariel alobi boye: eloko nini esalaki mobali oyo soi-disant alingaka obanda 2018 atiki yo, mama? Epo atiki yo, soi-disant wana mokanda, wana mokanda, wana mosala, wana mutuka, wana mwa ndako no place olala, matiki yo, azwako makangu. Mpo selon les échos, babanda kala, avangaki makangu selon les échos. Siko mobali atiki yo, me aye kobala fi oyo awanganaka amwasi nanga te. Tosalaka base, base ememi famille, famille emata avion wana kaka na kati ya base. Donc bambongo babiyana, bato batiki misala na bango wana kaka na kati ya base. Franchement. Aye kobala mwasi yango, esuki na kobala te. Plus pire, zemi ekotaka te. Ekoti. Toza na lien ya vie mobimba. Amen. Atanga Karine Mokonzi, nakomi première dame ya kozalaka papa ya mwana nga. Ata lelo naza naza te, ya bakombo na biso yaka kole nsima te, mpo toza na lien. Amen. Donc atiki yo, ake koluka fio aza non intégré, sans papier, nde bobaka kisita, ndenge bobenganga etula, ndenge bobengaka nga. Franchement. Soki mpe sans manière, nayebi te naloba nini. Et puis fisu ya barando na réseaux sociaux. Tala niveau. Elobi déjà ebele, elle plaire. Tala mwana oyo Henrietta, bosanaka nga mama ni ake na ye azolekaleka nga. Henrietta, tu me vois pas? Bisous, viens me faire la bise, viens me faire la bise, Henrietta. Eh, ake na ye. Eh, bandeko, na ndenge mabe te, eh, medi etula, il faut leka délivrance. Eza anormal. Na temps normal kutu, mobali nde fo atika nga aya bala yo. Mais soki yo ozalaki na mobali avanga, mobali atiki yo, atali te ke wana mutuka nga nayebi okumba te, atali te mokanda nga sans papier, atali te ke yo oza fia mabota mpo oza deya na bana na yo nga kisita, atali ata te ke yo osalaka nga, ke yo osalaka nga nasengaka mbongo na réseaux sociaux, nga mosengi, atali ata te oza intégré, nga na moto akashikashi na batamaka, atali baqualité na yo nyonso wana te, matiki yo, apréféré alala koya obatama. Me nga nde asafishaka na nga, me ti azokontinue kokosa yo, eza base na age no oza na bana no ya mikolo, mwana liboso 23 aza ondimi. Ma chérie, oza nozoba te, mais oza juste maudit, c'est juste la malédiction, parce que eza anormal, même na molili te, même na miso ya kibomoto, même na miso ya kibomoto aoki ozala na bamakangu sauf yo, surtout ke boyebana avanga sauf yo. Vraiment. Karine, mobali oyo nayebana ni avant bala, oki obali mwasi, nga nazongeli oyo lisusu ka nde na makolo x boye. Hey, yaya, nga kutu na ndobima na baleader, nabimaka mpenza na leader, tomataka avion, tosafishaka, tolongwaka kini, tomati avion, toki na biso osala amour na Kenya. Ozwi badélire so mpe ngo osala zuwa biso oyo. Karine, nabala motu te, nabala mpe ye te. O ata alobi ye eza kaka par rapport yo oyebi kaka mais nabala mutu te na s'affichaka nde na yo na voyagaka na naye natambolaka na naye tolongwaka kisasa tomati business toke kaka uniquement kolalana na Kenya uniquement na mboka ba diamond uniquement Kenya pe kuna basi kitoko nakoma pe kuna esu motema ebeta nga kaka boye tokoti boite boye na bandi otala basi na bi nzambe a babotoli nga leader awa leader akei tala bafi bilongi lokwa ba rwandaise na Uganda kuna po Kenya na Uganda ya mosika te soki bwaka na Kenya mbamo biso wana na voiture Uganda nakoma kuna na peso eka ba moto ayeka kopesa leader mbote ayeka na mwasi kitoko nga motema na kati gigigigigi na bi hey, place ekei hey. Po pe yanga pe leader ape mutu pe ya kotala eh ape soki atali pe code na ndenge ya système nga pe heureusement maitresse na timba soki nalingi nasala zuwa ba dozaka nga kaka na ba billet ya business malembe nao tindo na mboka boyoki obeta tour malembe oyoki obeta tour hey! Carine nalingi nabala o yaya keba na libala malembe keba na libala zela nao navandisa garde midi oya obala nga après navandisa nanu emission mosala ya nao tata na mama Amen. C'est comme ça. Voilà, voilà. Zwa mayele Karine Mokonzi. Sikoyo ba jete, voilà. C'est comme ça. Wana siko entre parenthèses bandeko botala ndenge mokili oyo eza mokie. Musala nde papa et mama. Pona parenthèse wana ma cherie grande sœur na nga nga na ba fille ya ba bete te oyo ezalaka to mosusu ozobima na papa mwana na heure azalaki mobali na nga ki ayeli nga mbanda na bandi ofinga mbanda na bandi oswanisa mbanda te yo soki nafingaki yo mpo kaka olobai na bato obimisa foto ya mwana na nga nga na ba fille oyo mobali osali buzoba na mwasi mosusu na osa charge na yo mobali mpo nga naza Naza na nini naa na contrat na fille ya batu te naza na engagement na mwana batu te naa na engagement nde na yo donc ba fille oyo bazala kokangi mobali no na mwasi oyo banzo bundisa mwasi bozala na bino bazoba yaya obundisa ndeko no pour rien ozobundisa ndeko no pour rien parce que soki mobali no arespecte yo okite direct nete pa fille wana amen eza bongo moto oyo faut bundisa moto oyo faut bundisa mobali na yo olakisa bino mobali na yo soki moko bokutani na baproblème ya ya kolala te ozinda ndenge Grace Temo azinda likolo ya deception ya Panzu. Panzu ake abali mwasi mosusu aboti Grace Temo abebisa carrière te yaya deception eye bitumba eye yaya telema bunda telema mpo moto ayeli yo bitumba na makolo mibale yo mpo na makolo mibale telema Ah biso oui, sikoyo hein. toganyaka double mpo nde natelemi na mosuni boye na youtube na molimo mpe naaka ngingo debout epuis na nga moko te naa na bamama nsima na nga baolala na se libumu polele ya yo koleka okoleka na bitumba oyo eh! bosakanaka donc donc prochainement bamama poto bayaya poto bato basalaka biso mabe eza mibali eza bandeko na biso ya basi te namonaka bafie ebele okangi mobali nono mwasi oki obanzi obeta fie ya bato bokanela fie ya bato bokati ye elongi boka oyo azobima na papa bana na nga oyo azobima na mobali na nga non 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 il faut tochanger système yo oza na engagement na mobali na yo ye moto boyokana ye pour le meilleur et pour le pire ye moto ayaki olinga yo ye nde moto bozalaka na ye ye moto ifo arespecte yo fia bato te ye nde ifo aconsidere yo fia bato te oya koperdre contrôle pour rien donc ntango mosusu o Karine azofinga na zuwa azoloba te banda na bandeli bandi ofinga te jour okutu nafingaki ye ndumba eza kaka mpo balobaki yo baobimisa foto ya mwana na nga mpo conscience na nga moko eyebi ke foto ya mwana na nga ezalaka na ndako wana na salon nde natali ke mwana na nga moko nabombaki elongi na ye nde toyokana na tata na ye yo bula katula soif oyo obimisela nga foto ya mwana ka juste mpona wana à part foto ya mwana ma chérie kamata base toko mwasi kitoko kitoko oza mbanda na nga te oza ennemi na nga te ni d'Adam ni de Eve oza mbanda na ndeni nga babalanga ti lelo mpe bazwa symbole te esenga procédure ma chérie donc yo mpe na nga mpe ya boye rien baja cash cash oyebi biloko oyibeyaka elengi siko officiellement nalobaki na live lobi ezala bongo mobali abaki aboyinga. Nga moko mpe naye na ndimi aboyi nga nga mpe naboyi ye tosali nini? Toboyani. Libala ekufaka te. Ekufi. Ekufi. Voilà, c'est comme ça, prends ton lit et marche. Karine Mokonzi la baronne. Zala mutu telema ka ndenge olobi. Eza arme diable. Voilà. Nakosa te. Mobali moto aboyaki nga liboso, nga mpe sikoyo na rejoindre ye. Oboyi Nga mpe ye nasali te. nini yo? Naboyi. Naboyi ye donc nandimi Voilà. toboyana. Toboyani. Libala esala nini? Ekufa. Voilà. Matière eza bongo wana nde vérité ya matière. Mpo mobali ye alingaki soki naza na ye na controlaki ye te asalaka babétise na ye na okangi na bamessage tozala ere nakomi otelemele nde nakendaki Suisse na chauffe ye o tokabwana o nandimi ti o nandimi encore ye moko ayebi ke point faible ya Karine bolingo soki tokabwani akokoka te mpo boseke na réseaux sociaux azwa mama na ngingo wi tokabwana parce que so olingi ozala mobali na nga il faut na contrôle ko mpo oza homme marié loko olingi mpe contrôle te yo olingi osakana kende sikoyo kosakana librement comme l'air. Ah oui. Akende kosakana bien akende. Likambo ya soni eza Aosuka na ye. moto so alia pondu mikolo nyonso alembi ne pondu akomi na mposa ya ndunda. Tika ye Est-ce que eza akende. problème ape mwana bato ti Voilà, tika ntango so ye. alembi na ye mpe pondu akomi ne mpe na mposa L'essentiel épinard oza na bomoi obokola Rieta aza na Likambo soni eza na besoin te. na yo. Ah oui. Mpo ere tolinganaki ye moto ayaki olinganga moto ya liboso so ye mpe aboyinga moto ya liboso yaya eyaka parmi les chiffres tinanga mpe naboyi ye na deuxième ya aza 1 nga naza 2 te toka biso nyonso avant 10 1 2 Ouais, eza bongo la Rejoindre ye baronne. kaka. Ouais. Est ce que maman nazoloba bozo comprendre nga soki nazo expliquer bien te bobi expliquer bien? Non, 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 très bien. Ntonga naza To vraiment sûr ke comprendre la nazo expliquer baronne. bien na baprécision. Tozo Voilà. comprendre. Bao ba comprendre te Bandeko. baza ba ennemi. Esali ndenge nini? Esali ke soit disant mama aza na mwana 23 ans ya liboso basenta ye aye kokutana na mobali abotisi ye su bana mibale avandi na ndako ya libala akutani na jeune garçon pire petit ya papa bana nde moto azokosa ke fiana nabalaki ye mpo na base. Est ce que na age na yo ma chérie bakokokosa o oadeya na jeune fille ya 23 ans abimi mabele jeune fille okuta 23 ans mobali kuta okosa ebongo te mpo moto akosa bongo ifo bakosa bana ba 13 ans baleki na biso ba 13 ans bana ba 14 ans mpo yo oza mokolo ya mobali ya 4 ans oa mokolo ya papa mwana na ngai ya 4 ans mpona expose na nga ba age na bino te wana ba 40 mais yo ya mokolo ne ya 4 ans sikoyo yo moko mpenza oboti ti basentaki yo mwana ya liboso ya 23 ans ti okiti ozwi deuxième ino ovandi na ndako ya libala epa vie na biso Toussaint Ndombasi pire vie ya papa mwana na nga ti bokabwani na vie na biso Toussaint Ndombasi video no motakala ebimi na 2021 nga na otwana biso mpe kaka bameme race sikoyo motuna etunami nga mpe bapublie nga yo mpe bapublie oseke eza baguwa mobali alingaka ne biso bato bapubliaka sikoyo motuna etunami avec tous les qualités oza nango eloni esalaki abalo te en plus ayebi yo avant nga odivorça ça fait 5 ans libala no ayaka tovanda bokabwana na papa bana no ça fait 5 ans pourquoi abalaki yo te ayaki kobala ngai nde motuna etunami wana mpo osalaka oza véhicule oza na ndako oza na mokanda oza intégré oyo nyonso nga naza nango te nga naza sans papier nabotaka te na nini naza nini o moto ya makolo naza mpe intégré te nini so nazangi nasalaka mpe te nasenga mbongo na réseaux sociaux ndenge nini amona ya baqualité wana nyonso te ma chérie ya quelque chose qui cloche wana juste conseil ya petite sœur apesi grande sœur baba mwana moke mpe abetaka mbunda. Mikolo babinaka. Ouais, la baronne, c'est ata comme obetaka ça. nga na miso ya bato ya so otikali yo moko yaya raisonné tala vino ebandeli mpe suka mpo nga oyo naomene oyo vie na ngai yango oyo omoni nde naoloba boye mosala na nga mpe yango naokotisa sans fa c'est ça ma vie nga vie na nga nde yango eke ezongi emati nkombo ekiti elongi ekoti miniature c'est ça ma vie na bandant depuis 2014 ti lelo donc je suis habitué, je suis à fond de ça. Sikoyo botuna nga nini mobali oyo ozalaka ne avant bandeko na Na mwasi na mobali bazowanganana. Papa mwana, o te, aza mwasi ya camarade na nga nabimaka na ye te, ye pe mwasi, o aza mobali na nga te. Nzambe alalaka te bandeko. Yango soki oza na likambo bandeko, bokufaka na makambo te, bolobaka. Bolobaka bandeko. Batindeli nga video, basnapaki bango na hopitali, bozela natanga kombo. Na minute oyo. Na mwasi na mobali nayebi ke baolenga po nayebi pe mobali bien nayebi papa mwana na nga oh, makambo ekuti ye na mosala oh, pitie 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 wapi yango wapi yango bandeko yango oyo na mobali na mwasi nzoka oka Nzoka na libala na bango akuzu mwasi azolela aza na ba infection bozoyoka mama na likambo dossier nyonso na nango mwasi azolela aza na ba infection Mwasi alobi na mobali, à part yo, nalalaka na mobali mosusu te. Ba infections oyo esala nga, il faut tokende na nga nao na hopital tosala na examen ya ba sida, tosala na ya ba infections, tosala ba examen nionso. Ba ndeko boyoka likambo po dossier nionso, yaya chinois aza partout, luka likambo na mutu mosusu koluka na nga te. Yaya bakendaki hopital, où est le nom de l'hopital? Hopital de la Fontaine, Saint Denis. Banani bayebi hopital de la Fontaine Saint Denis? Ya video naza nango. Oyo akotia kaka na ngi. Bake hopital de la Fontaine na Saint Denis. Bandeko. Bayambi mobali koto oyo, bayambi mwasi koto oyo. Siko botuna ngai. Ba maladi oyo ebimi kuna. Botuna ngai. Nga pe nalekisa anniversaire bayanaki osalisa examen. Na.